Matondo mingi bando Hollande Femme Télévision etando ya Bwanya etando ya Bosomi te besango batango nyonso etando ya Bayindo pona mbala ya Yambo Bayindo baso TV na bango oyo kobela kaka makambu ya Boyindo na bango parce que so ki montango pe Bayindo ya suna TV te la TV ye Femme Télévision yango ye komeli bino na bandako partout bozali bokolanda Femme Télévision etando ya Bayindo nyonso porte za polele porte za ofongama pona Bayindo nyonso oya lingi wala kisa maina ye ozali antina pona tombwa ya Bayindo na mokili mobimba ya lelo esengo lelo esika topesi mbote mingi esika bozali esika bozwami bolanda biso partout na kati tope bona libanda ya mboka na kati ndela bongo ya TNT si Femme Télévision oza mobimba okolanda biso pe na partout kozala okolanda biso pe na libanda ya mboka na tele ya singa na bamwangisi samu YouTube Femme Télévision bolanda biso donc te pesi no sumbote bande ko na biso ya Brazzaville wana to moni ndeko Ekofo depuis Brazzaville on a libota na mobimba baza pena balande munene te pesi sumbote na conseiller principal ya commune ya Ngirengir conseiller principal pena ya Bogumesa commune ya Ngirengir papa Mike elongo na ndengwa na bango ndengwa nikisa libota mobimba na ndengwa tumba te pesi no mbote mingi bolanda biso pe mingi te pesi no mbote partout bozali et mbote de sukune kei na vundiama mo le cordon général ya religion africaine mobimba azali pe amoureux ya masano amoureux ya sport to bien rabango ngunza kusu kiambu vundiama mo to sino mbote mingi esika bozali et mbote pe na bango mei ne sonya nzila fumu kusu kiambu na panga na ngola pambate kozana biso lelo deza bokas na bango pe maele na bango ne bomo susu loba susu liboso na bino na piko na esengo na bokasi ko beta lisolo oyo grâce ya maele ya nesonga nzila to pesi bino mbote mingi esika bozali fumu kusu mbote lelo na manaka na biso ya mokoma lo zali bongo na kopate bino émission oyo analyse sportive émission kitoko émission oyo eyaki na tina ke ola sabino ba élément ba kobeta no histoire oyo eleka na kati ya sport mobima na domaine yango nyonso et avant tout côté na histoire na biso moko maloto OK na ba actualité to apena na ba actualité zali mingi te na plateau na biso awa et total liboso ezali ko kanga monde mobimba to bi monde donc cela veut dire FIFA et pas ba organiser Coupe du monde 2030 oyo ko zala bongo na 2030 ezali 100e anniversaire ya Coupe du monde depuis Coupe du monde de banda na 1930 et na 2030 e ko zala bongo 100 ans ya Coupe du monde. Et pour n'embala ya Yambo, le ligne betama 2026 pour n'embala Yambo na 3 pays, kasi ya 2030 c'est pour n'embala Yambo na 6 pays. Donc betama na pays ya Uruguay, Argentine, Paraguay et puis na Afrique, na Maroc, oazali bongo figuré parmi les 6 pays organisateurs ya Coupe du monde 2030 et puis Espagne na Portugal. Kasi ba match ya liboso et que betama bongo na 3 pays wana ya Uruguay, Argentine pe Paraguay. Ezali Coupe du monde oye na ba innovation mususu pona mbala Yambo Coupe du monde betama na 3 continents donc Amérique, Afrique na Europe. Donc ezali pena nouvellement kitoko pona ba mourenyo sto ya ballon boy ba été 2030 Coupe du monde betama na 6 pays. Et actualité monsieur de carte na biso susu awa et simbi bongo biso na Congo ezali nouvelle kitoko pe na biso na CAN oyo beta ba 2024 entre février janvier février oyo beta na Côte d'Ivoire na kati ya arbitre au bazali bongo nominé non provisoire liste non bien définitivement mais officiellement pré liste préliminaire ou bimino liboso ezali à 32 arbitres officiels au bazali central bako bité ba match na kati ya kanwana et puis 33 arbitres au bazali bongo ba arbitre assistant kasi na kati ya 32 arbitres au bako arbitrer match ba match central bazali bongo na kati nango to moni congolais mwana mboka Jean-Jacques Ndala au bazali bongo nominé na kati ya liste wana ezali bonne nouvelle pour na biso ba congolais. Et moi Mboka Jean-Jacques Ndala tout ça derrière bango et basunga nzambe asunga bango bazwa bango et pour na base la paix liboso pour anité tout ça appelle na arbitre na congolais arbitrer match na CAN 2024 et puis pour na kosukisa et ndungu butu ko tambola na kati ya réseaux sociaux et témoin na mboka edingwe auto si nommé edingwe na kombo ya Paul
azali akufaki mais ezali rumeur ezali faux ezali ya lokuta mwana mboka edingu moto na ngingi akufi te kasi azali malade azali hospitalisé eza kosenga aide ya gouvernement central kosunga bango pamba bazali moko pe basala pe fierté na kati ya sport ya mboka na biso na domaine ya catch donc basala o ezali bon temps na bango pona ko valoriser ba catcher nyonso ya mboka na biso et bonne guérison esika bazali balongo basunga bango et wana nde esika to boucler ba to tele so mokolo mwalelo esika to sugisi ba actualité pona to kota pena na kati ya histoire na biso mokolo mwalelo matondo mingi lelo na kati ya analyse sportive to kobeta bongo lisolo ya CAN 74 deuxième sacre ya République démocratique du Congo à l'époque ezalaki Zaïre et to kota kobetela bino CAN 68 et tozali toujours kokende na bakan et toza bongo na kobetela bino ba histoire bakan nyonso o to sala ba meilleur o to sala ba bon temps o ezalaki vénéré pour na biso nde to betaki 68 et mbala o to beta 74 CAN o to zwaki deuxième étoile na mboka na biso bomona ka Varese na biso avec 2 étoiles ya liboso ezalaki na 68 devant équipe ya Ghana o papa kala la tchaka bi une équipe de la partie 68 et mi balé ezali na 74 o papa nda ya bima bongo biter avec 9 bi et kaselo to beta lisolo ngele kana kan ndenge nini et na CAN wana 74 ezalaki na 8 équipes et participant na CAN wana et to ezalaki bongo na deux poules pamba na kati ya CAN yango to ezalaki na poule B o esimbaki bongo équipe ya Zaïre, Congo Brazza, équipe ya Mauritanie et puis équipe ya Guinée. Donc pardon, il Maurice, ça ezalaki pe na kati wana to ezalaki na bongo na poule B et kasi na kati ya poule B première génération match ya yambo match ya liboso to betaki yango na équipe ya Guinée pour la première fois na tokuta na rencontre entre Zaïre à l'époque na équipe ya Guinée match wana betamaka et ezalaki en faveur ya Zaïre to gagnaka 2-1 et babi etiamaki pa papa Ndaye Mulamba na 18e minute pendant Mulamba achaki bi et ko beta et to ko na 25e minute ezalaki bongo égalisation et équipe ya Guinée pa ya jogo na bango pe joueur wana salaka pe bon temps équipe ya Guinée sila ya makaki bi égalisation deuxième mi-temps on a 65e minute papa Ndaye Mulamba ko marqué deuxième but na et ça a été victoire il y a équipe na biso Léopard à l'époque ezalaki Zaïre to ko gagner match ya yambo match ya liboso to gagner yango et to leki deuxième journée sikoyo match et quoi contre équipe ya Congo Brazza au mona ke to beti match contre ba voisin ya mboka na biso peut to se rappeler na 68 to zaka bango pe poule moko et to gagnera bango na poule et 74 personnes to kwela bango su poule moko lisusu et ya touro yo ezalaki siko na faveur na bango baganyaki biso par 2-1 et ezalaki bongo mokolo ya le 5 mars 1974 de ba ko gagner biso match wana contre équipe ya Congo Brazza to betaki na bango et kokoma na 25e minute papa Mayanga mako ko marquer bi et kasi yango nde lebaki te ke mot de la fin ya équipe ya Congo Brazza et ko toke na mi-temps to zongi deuxième mi-temps na 70e minute Congo Brazza ko marquer biso bi et osala ki ayo égaliser 1-1 et ko beta na 81e minute joueur na bango na kombo ya Minga azali pe moko parmi ba grands joueurs de l'équipe ya Congo Brazza à l'époque et bango ba ko marqué deuxième but et ko sala avec 2-1 équipe ya Zaïre to poli to kwei contre équipe ya Congo Brazza et ko sala de seleka na 3 points wana donc to komi siko na moi décadence ya ko sala qualifier na demi-finale kasi yango te ya besaki ba joueur na biso yango te et ça là qui bango bolembu car bazaki toujours soudé
Tu rappelles bien que comme on a que na ba année wana équipe na so équipe ya makas en Afrique. Donc kutana Zaïre. Donc il faut ça na ko banga parce que kutana équipe. Et cette équipe le quoi équipe ya ba équipe pa pamba te, ça équipe na équipe. Donc ta Zaïre ça au tellement na terrain donc on a que wana pena équipe. Mais il y a un côté et besa qui va jouer na biso va jouer toujours mobilisé toujours na morale et quand toujours kende et comme na troisième journée au wapi to beta qui suko match à Souka et ça qui bon le 7 mars 1974 le 7 mars 74 to beta suko dernier match na biso ya poule et ça qui match libérateur so bo gagner match wana automatiquement l'équipe demi-finale. Ceux qui vont perdre, tu vas katana, tu vas les cater. Et ça qui contre équipe, il y a Maurice, il Maurice. Et match match terrible, match de bi. Tu bien un match de bi parce que tu gagnes qui a score lourd. 4 buts à 1. 4 buts à 1 équipe de biso et la qui ça qui de quoi ou est capable ya ko mona ke to butu ko pola deuxième journée contre Congo Brazza kasi ya ngote ko rabaisser biso et ba je ba toujours na moral likolo moral est toujours au zénith pour na été ko lekisa équipe na demi-finale et contre Île Maurice 4 buts à 1 et ça qui bi marqué ça qui ya liboso ça qui papa Mayanga a chakibi ya liboso et na ko beta papa Ndaye a ko marqué. Et quand les choses papa avec ce que subi et que ça là était tout comme on a 3 et bango ba ko réduire score na 3 buts à 1 et y a monté à Besaki et papa Kakoko les des ballons avec ko bark ça bi moko ça qui 4 buts à 1 et to leki na demi-finale au va to écoute ce qu'on a payé organisateur Égypte au do no benga bango grand ngolo parce qu'il y a une coupe d'Afrique wana modèle bossa bana mo coupe d'Afrique na Afrique ezali Égypte motabanda ki yango et koko m'appelle na demi-finale to kuta na bango pour bazali payer organisateur to no betango na 4 mboka na bango et match wana et tomba mokolo le 9 mars le 9 mars et vous rappelez biso date et ça date historique pour na biso d'abord ba Indo le 9 mars mokolo mbotama ya mobikisi na biso fu mokimbango et boko ça la remarque ba match tout au beta et koya le 9 mars to pola yango te même na ba compétition mususu au moins ba combat tout au ba boxer na biso ba bunda ba judoka na biso ba karatéka na biso ba bunda et tomba le 9 mars to pola ba combat na te ezali mokolo oyo biso et c'est ngeli to la ka na esengo donc to koza na mawati mokolo yango moni le 9 mars match ya demi-finale contre équipe ya Égypte et ça qui match très difficile pour na équipe na biso Zaïre na tango wana parce que ba jouer bazaki na moi ko banga force ezalaki moi force ezalaki ko mona ete équipe ya biso contre équipe ya Égypte ou azali bango pays organisateur mais et tout même mokolo mobikisi na biso abotama le 9 mars pour nous rappeler bino lisusu que to koma le 8 mars avant to koma le 9 mars o ezali bongo mbotama mokonti na biso na 2009 to zaka bongo CAN to zaka bongo CHAN pardon to zaka CHAN et to zonga lisusu le 74 le 9 mars pour na kopesa mo PP lo ngengo na bango esengo pour na biso le ko leza mokona ba botama na 74 on a pesa victoire na ngambo ya Zaïre malgré ça qui match très difficile il y a ko gagner mais tu as ko gagner match on a fait to gagner qui match on a 3 buts à 2 et ba bien ça qui marqué par papa na emulamba début a marqué début na 52e minute na 72e minute na 72e minute papa ndaya qui ko tiabi a ko marqué bi. Nous nous retrouvons donc pour cette deuxième mi-temps entre l'équipe du Zaïre et celle de l'Égypte. Je vous rappelle qu'à la 40e minute, le score a été ouvert par l'arrière zérois Mouepé qui a marqué contre son camp.
En fait, un score équitable de 1-1 aurait été plus juste. Nous allons donc voir au cours de cette seconde mi-temps si le Zaïre va réussir à refaire son retard. Ce n'est pas certain car les attaquants égyptiens, très rapides, sont bien en mesure d'alourdir le score. Voilà, dans quelques secondes, le coup d'envoi donné par l'arbitre algérien, monsieur Aoussi. Voilà qui est fait. La balle à Mavouba, spécialiste des corners brossés. Mouepé. Mayanga, Mouepé à nouveau. Mayanga. On n'a pas beaucoup vu au cours de la première mi-temps. Mavouba. Mayanga qui va sans doute centrer. Petit crochet. Reprise avec son arrière Garwish. Mavouba. Et touche en faveur du Zaïre. Mavouba. Le ballon était dans les pieds de Aboulez. Maintenant dans les pieds de Cheata qui a voulu servir Ali Khalil. Mais le Bilo a été le plus rapide sur le ballon et Kassadi va pouvoir dégager. Cela fait maintenant 9 minutes que cette seconde mi-temps est entamée et l'Égypte mène toujours par 1-0 donc face au Zaïre. Le ballon dans les buts de Mayanga. Nana qui voulait servir Mavouba. Abou Brecha qui va récupérer le ballon, qui va pouvoir tirer, Deuxième but donc de l'Égypte. Deuxième but donc de l'Égypte, marqué. L'Égypte mène face au Zaïre par 2-0. Ah, je crois que les chances du Zaïre de remonter cet handicap sont bien minces. Attaque malgré tout par Mayanga, Mavouba, tir brossé de Mavouba et peut-être but du Zaïre. But du Zaïre. Une combinaison entre Mavouba et le numéro... Je pense que c'est le numéro 13, Ndaï, qui finalement a réduit la marque pour le Zaïre. Donc, contrairement à ce que je vous disais il y a un instant, le Zaïre maintenant conserve toutes ses chances. L'égalisation qui a été saluée par un silence consterné de la part des spectateurs égyptiens. Bien sûr, ils se voyaient déjà en finale, maintenant c'est plus du tout certain. La balle dans les pieds de Cheata. Westou. Et aucun part, et le... Non, la balle est passée à côté. J'avais cru que le ballon était... 30 minutes à jouer. Et tout peut donc encore arriver. Dégagement sur Lobilo qui contrôle. Calmement, le Bilo remonte le terrain. Va peut-être, non. Longue balle destinée. Et peut-être égalisation. Égalisation du Zaïre par son capitaine Kidoumou. La centaine de supporters zaïrois sautent de joie dans le stade alors que évidemment les Égyptiens restent tranquillement assis sur leur siège. Alors que le numéro 17, Mavouba, j'espère que cette fois c'est bien son nom,
Mavouba. Et peut-être le troisième but zaïrois. Oui, troisième but zaïrois. Marqué par Naï. But marqué à la 25e minute de cette seconde mi-temps. C'est la consternation dans le stade Nasser. Seule une poignée de supporters zaïrois laisse éclater sa joie. Fantastique retournement donc de situation en faveur du Zaïre, puisque mené. Et tu gagnes 3 buts à 2. Et Babi qui marqué par Papa Moué pour attaquer contre son camp. Et puis ça qui se comme boulot dans la équipe. Et na 41e minute, tu as mis 1-0. Et ça a été dans 54 minutes, tu as comme 2-0, tu as mis pour là. Et tellement ezalaki mokolo oyo ezalaki esengo mpona biso mokolo ya mbotama mobikisi na biso le 9 mars et baye kopesa biso victoire oyo kosala biso na 55 toye komarke bi papa nda aye komarke et na 61e minute papa Matantu ayesi komarke et mpona kosukisa koclôturer 3-2 tokanya bango et na 72e papa nda emulamba ayesi kobakisa subi esali 3-2 oyo kosala biso qualification na biso tokende bongo na finale. Au final, il y a une équipe ya Zaïre, ya Zambie. Et au final, aller parce que la finale est rejouée 2 fois. Finale, aller au Kenya, bongo 2 partout, 2 buts partout. Parce que dans le foot, c'est là qui bongo, ce qui match qui ti na prolongation 2-2, bah 4 pour nous rejouer en haut. Et tu as rejouer en haut, le 14 mars 1974, où il a été en faveur de l'équipe Nabiso Zaïre, tu as gagné 2-0. Simutoe Kidumu Andaye Mayanga Pundaye Daye Le capitaine, descend avec la coupe. Attention, descend avec la coupe sur le terrain. Attendez. Ouais, descendez avec la coupe. Ouais, descend avec la coupe. Lève-la. Et papa n'a emulamba tia débit na CAN na match wana et go sala eta bi ba meilleur buteur avec 9 buts na CAN. Et ezalaki CAN ezalaki important pour na biso, ezalaki ba année de gloire na biso parce que go sala remarque que chaque année de gloire na biso tokenda ba compétition to jonga rabongo na belonga. Na 68 ezalaki ko wuta na lipanda ne 68 ezalaki to zo CAN. Et 74, ça a été retour à l'authenticité. Il y a présent Mobutu. Et tant fort, il y a un peu CAN 74. Et au CAN, il y a une équipe dans le pays à Égypte. Il y a une 9e édition. Et il y a du 1er au 14 mars. Il y a 8 équipes qui participent à la CAN. Et il y a 17 matchs joués. Il y a 4 villes différentes, il y a 4 pays Égypte et puis les ala qui bongo
na 54 bi marqué et puis Biter ezalaki Papa Ndaye Mulamba ezalaki Biter ya kani wana mobimba kasi biso tosukisaka awa te na kopeta kaka histoire ya kani kasi tokenda bongo mpe koanalyser ensemble biso na bino na kati ya analyse sportive tobeti histoire kasi ekesimba biso tokesu koanalyser baye oyo bazwaki kani wana nde tokutaki kotalisa bino na 68 e kani oyo ya 74 ezali kani oyo baye bazwa yango lelo bazali négligé biso martelaka toujours likambo ya ingratitude mpona baoyo basala babonta na biso toza na mboka oyo bato basepelaka na bato baza nanu makasi kaya ntango bato balembaka bakomaka négligé lelo bapapa wana bazala tona bainterview na bango ezali bapapa mana baloba bapapa Ndaye baloba papa lobilo baloba lelo oyo papa lobilo miso ezomona susu malamu te kasi basala bainterview na bango ezali tokotela bino yango bokomona yango oyo esalaki te lelo baya kosenga na biso tobongisa parce que tokokende vers 50 ans il y a 74 wana parce que soto komi le 14 mars 2024 50 ans ezali année moko favorable oyo nesonga nzela basengaki mpona biso toya tobongisa yango mpona tozwa pole tozwa tombwa na kati équipe na biso parce que ballon nde ezali clé ya sport ya mboka na biso parce que soki bale efongoli nzela basport nyonso badiscipline nyonso ekozwa longengo wana ekekei liboso alors ere yango oyo papa ministre ya sport papa na biso Kabulo mwana Kabulo lelo oyo eza ta na bino kasi tokosenga mpe elema ya ministre auti koleka pa Serge Konde bomona ndenge nini nesonga nzela aexplika bango likambo oyo ya nyongo likambo oyo ekanga mboka tilo oyo tokendaka liboso te na kati ya sport ya mboka na biso batalisa bango yango en présence na bango moko e bokolanda interview wana bokolanda discussion wana image wana bokomona yango lolenge kani nesonga nzela atakolakisa ministre ya kala papa Serge Konde kasi lelo eya na ntango na bino papa Kabulo mwana Kabulo bozo komona ndenge makambo eza kokende kala te ato okende na kani kala te ato kobanda éliminatoire ya coupe du monde et botala bilenge boza kozangisa honneur parce que babilenge belé ba raté honneur na bango na 2022 tozo mona lokola jogo na biso mbokani lelo aza susu te aruti raté coupe du monde 2022 pona nini matoyi mangongi kozanga koyoka tobongisa ere yango oyo toza na année de gloire année ya faveur oyo nesonga nzela ayebisaki biso toza na année ya faveur 50 ans na janvier kasi kala te tobongisa yango mpona tokoma na suka tokoma na esengo ya sport ya mboka na biso ekende liboso mpona tombwa parce que soki tosali yango soki tosali libongisi wana nde tokomona po mais soki tosali yango te toujours tozala toujours na se Martin mingi nanu na excellence ministre ya sport représentant pe ya chef de l'état awa na salle esika tozali mpe na bandeko baso lokola toyanoli na mbela ya mokolo ya sport ya solo mpenza tosangani na mokolo ya lelo basport nyonso mokolo yango ezalaki mokolo ya esengo ndeko na biso journaliste papa Kabala mwana Mbuya atambolaka na bandeko awuti kolobela biso maye balobeli biso kasi biso tokoloba mingi ete sala etondi te lelo Congo Zaire alobi Congo asepelaki na 68 Zaire asepeli na 74 kasi te lelo yo bana oyo babotami lelo gloire oyo ezalaka ezali susu te na badiscipline nyonso na periode moko bana oyo baza lelo bayebi lisusu bamamba chapo te bayebi lisusu ba César Sinda te
Bakele, tout cas champion du monde na mi-lourd na catch. Mamba Chako, champion d'Afrique na poids léger na boxe. Ma Belchika Monochika, Ebele Totanga te l'équipe de basket, ils ont Coupe d'Afrique. Ebele, histoire, ils ont facilement effacé par la biso, Tolia Kaka Kanguba, Yasika, Boyakala, Toboy. Mais donc, Kanguba Kokauka, Nebatonaka. On est à Maï, Kassia Kokauka, Nokolona. Mboka oyo eza na histoire te eza ya kokufa mpo boloni wapi boko imite bakulutu na bino oyo babetaki bino nde boza koparacheve œuvre na bango na continuité epuis bozokende koameliore yango nde kosala oyo bokozala lobi do oyo tozalaki lobi oyo tosalaki nde ya lelo ekopesa biso lolenge ya lelo oyo tokosala lelo nde lolenge ya lobi. Nous avons papa na biso bazwaka Coupe d'Afrique. Bake kobeta mbala ya yambo équipe ya bayinde ke kobeta Coupe du monde. Depuis bazonga lelo tokoti na 48e année bientôt 50 ans Congo azwaka lisusu Coupe d'Afrique te. Babwaka bango histoire ebunga lelo karaté tokende po tobeta Coupe du monde. Mais biso tokolobeloko moko ntango tosangani boye tolingi tokende obeta Coupe du monde elikia toza nango tolobi tokozwa mpe tosala po tozwa coupe mais nini esali ke 48 ans tozwaka na biso yango te même Coupe d'Afrique tozozwa te est ce que tozotraite cause soki totraite cause te mais fait kose reproduire mpona nini tozwi banganga tozwi pasteur, tozwi entraîneur ya makasi, tozwi joueur ya makasi, tosali nyonso. Mais tokendeke kaka échec. Mpona nini eza na cause oyo ezali traité te. Une faute avouée à moitié pardonnée, oui. Mais une faute réparée est totalement effacée. Voilà. Papa Kabala lobi makambo ya bambongo. Mais nyongo ya l'ancien léopard, l'ancien champion d'Afrique, le représentant ya léopard na Coupe du monde. Avance na bango ezalaki 800 000 Deutschmark bazwa mbongo wana te. Mbongo na bango ya participation na Coupe d'Afrique bazwa te. Mbongo ya opération léopard pour na kombo na bango bazwa te. Eloko moko esalemi. Est-ce que kolela na bango pasi na bango ekokanga bana te ekokanga donc soki toko réparer eloko wana te biso tozolobela ngo na kati ya conseil kotala makambo ya molimo po biso bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko eza kisi te kasi eza bonzambe mpona bato bazolela bino bozoluka bosepela me bazolela mpona bino mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi bazolela nzoka bato babotelaka bango bataba na bango na biloko na bango bana nyonso bazwi lisusu ku bakoya kobotola biso susu biloko bango mpe bango bazolela mbongo na biso bakofuta yango te me ndenge nini ata kutu babengaka balobi tolonga biso tolobi bokolonga ndenge nini bino moko baklase ya bana bozofuta te bongo ina bino pasi mbongo na bino ekangami na nyongo mais so bafuti nyongo te nyongo wana nde ekangi mboka matono mingi TV ezali bongo ngonga TV ezali ngonga kasi tosukisi wana mpona ya lelo tokolaki bino na bemeso za koya tokobandela lisusu na komartele sur likambo oyo ya 50 po tokokei nango pena ti suka tokotika te kino bakoyoka tozosi matondo mingi na équipe technique eswanki biso mokomo lelo tomoni mo tata mbala mantadi bazali bongo elongo na tata kiaba bambale pa na nsima ya caméra basungaki biso na montage kuna tomoni bongo tata timba les superlatifs na lisungi ya rédaction ya Noko Ndombe tozalaki na bango 9 lumière kumungala elongo na ndeko mazengo tozalaki na bango elongo pona
ça la rédaction ensemble et te pesi mbote na bandi nyonso ya analyse sportive qui landi Mambu Tsakala qui landi Mantanga qui landi Musiku mbote mingi sika bozali ndeko vuvu makiese te pesi mbote mingi et bobo sanate chaque mardi 20h15 chaque samedi 9h15 analyse sportive émission kitoko émission na bino yangoyo awa nde tokobeta masolo nyonso ya sport ya mboka na biso kasi pona leo tosuki awa tokutana biso na bino na mikolo ezali koya